tika place oza nzambe apambola yo juste mpona koexorte yo na pokwa lelo ndeko na nga teme na biso ya exhortation ya pokwa lelo ezali prépare ta mort bongisa kufa na yo yebaka liwa ezali liboso na yo eloko nyonso ezalaka na ebandeli ezalaka mpe na suka nango eloko nyonso ezalaka na ebandeli ezalaka mpe na suka nango eloko nyonso ebotamaka ekufaka eloko nyonso ekufaka ebotamaka ntango oyali zali na bonheur s'attendre na malheur ntango ozali na malheur s'attendre na bonheur ntango oyo yozoseka s'attendre na kolela ntango yozali kolela s'attendre na koseka eloko moko te eza aki eloko moko te eza stable nyonso ebujaka nyonso echanzaka oyo ezalaki nango lelo okoki koperdre yango lobi oyo ozangi lelo okoki kozwa yango lobi monde ezali toujours na mouvement entre les hauts et les bas l'est et l'ouest nord et sud l'air et le feu la terre et l'eau nyonso ezali toujours kobouge yebaka un jour yokozala yo moko yebaka avant oya na mokili ozalaki yo moko ntango papa na mama na yo basanganaki ozalaki yo moko comme spermatozoïde les spermatozoïde ezalaki 12 milliards mais nde matrice ya mama ezalaka kaka na besoin ya spermatozoïde moko mpona ye féconder matrice et créer bébé ozalaki les 5 champions pendant 9 mois ozalaki yo moko soki ozali jumeau te keke soit bajumeau to mpe bajumelle baesprit na bango ezala toujours unique pendant 9 mois na libumu ozalaki yo moko yobotami yokomi na bakamarade yokomi na mobali yokomi na mwasi yokomi na bana yokomi na mbongo yokomi na mayele yokomi na badiplome yokomi na baninga okomi na nyonso oyo okuti awa na mokili kasi kobosana teke ozalaki yo moko nyonso oyo okozwa yebaka yoko koali perdre yango un jour olingo linga te keke soit olingi mobali no mingi boale mesani makasi quelque soit olingi mwasi no mingi boale mesani makasi keke soit olingi papa na yo mingi keke soit olingi mama na yo mingi keke soit olingi bana na yo mingi keke soit olingi ndeko na yo mingi keke soit olingi motuka no mingi keke soit olingi eloko nyonso okoki kolinga mingi yebaka un jour soit yo okotika eloko wana soit eloko wana moto ekotika yo soit c'est toi qui va quitter la chose soit c'est la chose qui va te quitter à chaque fois raisonnaka ke esengeli na se préparer na isolement un jour bato nyonso olingaki yana bokokufa un jour yo mpe yokokufa yokokende yo moko sans bakamarade sans mobali sans mwasi sans bana sans mbongo sans badiplome sans bamédaille
sans bas-titre, sans onction, sans pouvoir, sans miracle. Tobotama na miracle te. Tobotama na ba diplôme te. Tobotama na ba médaille te. Tobotama na bana te. Tobotama bolumbu. Tobotama nu, sans rien. Un jour, soit les choses vont nous quitter, soit c'est nous qui vont quitter ces choses. Mais avant que l'instant vibrante de la séparation puisse arriver, comment nous nous comportons? Avant que ngongango ekoka oyo eloko tolingaki tokokabwana nango, soit yango moto ekotika biso, soit biso moto tokotika yango, esengeli toyeba comment nazali ko entretenir eloko oyo na koséparer nango lobi. Oyebi le seul regret nazalaka nango na vie ezaka nazalaka na oncle na moko nangaka tellement mingi komboni ezalaki tonton Marcel, mais natikalaki jamais koloba na ye ke mon oncle nangako makasi, mais ntango akufaki naregretaka pourquoi nalobaki na ye je t'aime te. Pendant que tu vis eloko nyonso ozali komona vivre yango comme si ezalaki dernière minute. Vivre pleinement. Pourquoi yokotonisa mbongo na poche na yo tango yo voisin azolala nzala? Pourquoi yokotonisa mbongo na poche na yo tango yo bana ya ndeko na yo bazangi bilamba ya kolata? Pourquoi yokotonisa congélateur na yo tango yo na nzela tango tambolaka bale fazer bazo yiba pona bayebi kote bakolia te, me yo congélateur etondi obwakaka biloko na fulu pe tango kokufa biloko wana nyonso okokende nango te. Ozali na bacompte bancaire mais jamais ozwaka courage ya kokabela bato oyo bakeleli. Olingaka nde yo nde moto bali kabela yo. Ndeko nanga ya kwa bon ko économiser makasi tango yo ya entourage na biso bato bazo souffrir. Un jour yo kokufa. Esengeli koyeba soki nakufi nini nakokuta kuna. Tokanisaka yo ndire mokili eza ya biso. Mokili eza ya biso te. Obotamaki. Esengeli olongwa. Oza locataire. Locataire jamais akomaka kolo lopango. Na le kati ya lopango azali kofutela. Esengeli na fin du mois okende kofuta. Soki ofuti te balongoli yo. La même chose. Dans cette sphère physique, nous sommes que des locataires. Tôt ou tard, nous devions quitter. Mais tant que tu retourner côté Toruta. Mais côté où tu aller Wuta, et ils dans le voyage pour tout ça avant to koma. Yebaka na monde abatu bakufa et nzali médiation entre monde ba vivant na monde na biso final. Final les années kozonga na servant nzambe. Oleki na monde abatu bakufa oleki na monde misusu okei na paradis après ozongi na servant nzambe. Mais on kolekisa moi leur temps yebele na monde abatu bakufa. Kuna esengeli ozala na bomengo yebaka ngo bato bele bayebaka te. Mais comment na kozala na boale mengo na monde bato bakufa pona na souffrir te peut-être na mokili na zaki pauvre. Et loko oyo yeko rendre yo riche na monde bato bakufa. Oyebi eza nini ndeko na ngai? Fungola matoi. Nazoloba ngo malembe pona moto la yoka te zamba tindi ngai yepa na yo. Ezali ba malamu na yo.
Combien de personnes au monde qui vont souffrir? Yo o alekanga ki motema. Au moins avec la zone c'est mon bon mais on habite na repécé il y a des boyés ou des ali bakarma na ye. Combien de personnes moto ate ya yo oyebi te moto azali ko ali te ya yo azana nzala to alors te asisi ko ali te ya ata sans fa pamba pona o pesa yo ali pesa ki te tandis que moto mono ebeta ki ke non pesa ya chaque fois moto mono ye ko tindo sala malamu wana bien oyebi bato yo bayebi comment na se comporte physiquement. Bato ebele bayebaka ngai kaka na ba téléphone, na ba WhatsApp, na ba Facebook. Mais Maître Jean-Pierre yakabaka neti moto liboma. Ngai nakoki na zali na 100 francs. Namoni moto zo souffrir nako pese 100 francs wana nyonso. Nakaba voiture déjà na moto. Moni kaka moto donc sala kangai malamu mais azali makolo azali na deux voitures kana zui moko na kabeli nakabela motu lupango mais ngai moko naza locataire à l'heure que nazali na lupango na l'heure ndako namoni kaka moto wana façon ya mbeli mon frère wana namoni yupe façon azali o souffrir basola beteli ngai motema na ngai ebeti na lutte na kosala malamu nde kosalaka malamu avec décision na tout na moto concerté nazo le temps na kabila ye nde konanga yebaka ko kaba plus ozo kaba jour okokufa jour ozolone kotala likolo na monde ya bato bakufa okokuta bomengo ezozela yo yoko passer temps kuna mais avant na noko kuta bomengo wana esengeli koyeba mabe nyonso osalaki bato ntango oyo ozalaki na bomoi yokofuta ngo obomaki olongolaki bazemi osekokaki osalaki mabe kilikili yeba ntango kokufa mabe nyonso osalaki yokofuta ngo 7 fois tango kufi anjaliwa akozwa yo ameno na ba astral inférieur bato balingi bazwa profondeur ya ba enseignement wana bobeta Maître Avatar Jean-Pierre Manzolo la vie après la mort na lobela ngo na conférence moko ya 3 jours même ba les vidéos na wezebele na koki ozonga makambo déjà na lobela te bo s'abonner bo aller vérifier ba vidéo na ngakala. Ce sont les bienfaits qui enrichissent notre vie après la mort. Ndeko nanga kobosana te okoumela na sa mabele ke ndeko zali na likolo ya mabele. Likolo ya mabele tozalaka ba 70 ans, ba 80 ans pour la bato baza makasi. Ba 100 ans rarement mais na mabele tokoumela. Oyebi makambo koleka kuna éviter ba conflit na bato pendant que ozali na bomoi chaque conflit chaque ennemi ozo zali kwa le développer na monde oyo chaque défaut ozali ko développer na monde oyo zali démon moko ozali ko activer na monde bato bakufa soki okufi okomona ba démon bazolanda yo bato bakufa bazolanda yo bato osalaki bamabe bato balekanisaki bamabe bamasumu nyonso osala ye kobongwama bazabolo me yokozala na posa olamuka me nzoto ekufi yokolamuka te déjà osala cauchemar oloti bazolanda yo protection ezala nini olamuki ti me wana yokolamuka te parce que okufi malamu na yo koale kaba na yo koale bana na yo nzambe na monde oyo ezali avantage na yo tango kokufa
lola nano totanga nano entre parenthèse ndeko nanga nzambe atinzinga kaka mpona na exhorte yo soki ozali na matoi ya koyoka yoka soki ozali na miso ya komona mona un jour yokokabwana na mwasi na yo un jour yokokabwana na mobali na yo un jour yokokabwana na bana na yo na lere nyonso oyo olingaka baboti na yo bango tu bakokufa mais pendant que bazali na bomoi linga bango makasi tomonaka kaka bamabe te moto wana asala kenga ye mabe boye mais un jour tokokufa sala malamu neti ezali dernière fois esengeli osala malamu kolinga nga te soki oyoki ngai nakufi defu na regretaka yokoki ofandi boye nzala motu mpona aluka maître Jean-Pierre esengeli azala kaka na problème peut-être alingi asalisa travail asalisi travail makambo na ye esimbi akimi na yo peut-être moto maître naza na problème jamais eza rare moto aloba maître zwata oyo mela secret mais lobi soki na likufi yokomona babituka yekotandama badon banini pourquoi kozela moto akufa mpona olakisa ye ke olingaka ye linga ye ntango aza na bomoi pourquoi kolela ntango oyo moto yango akufi tandis ntango azalaki na bomoi obandaki jamais korendre ye visite yebaka bato nyonso ozali koalekanga na motema ezali yo moko nde ozali komikanga ozali koalekanga bachance na yo ozali koalekanga mpe voyage na yo soki okufi oyebi bato mingi soki bakufi jamais bali zwaka repo mpona nini parce que porte efungamaka te porte ekangani yakomi mitelengano na monza ya bato ya bomoi akomi fazer parce que akangela bato bamitema to ozali mpe koalebeta tolo ngai soki vraiment nakangeli yo kanda yokolapa tina liwa eh bien cher frère chère sœur cher père chère mère mwana nasali yo nini mpona onkangeli kanda na bambolo nyonso mwali mobali nasali yo nini mpona ashafa yokoyoka kombo na ye osantaka motema moto mwasi basali yo nini bale parent na yo basali yo nini bandeko no basali yo nini nini balimbisaka te fongola motema mokili eza ya biso te. Le monde n'est pas notre demeure. Nous sommes des pèlerins. Un jour, notre vie va s'étioler. Tout passe. Un sage africain, il avait dit, les morts ne sont pas morts. Les morts ne sont jamais partis. Yebaka, nyonso esokaka na liwa te. Ezali na makambo ezalaka nsima liwa. Donc oumela na se ya mabele, koleka ndenge toumelaki te likolo ya mabele. So nzambe atindika kaka na lobela yo. Nzambe alingi apambolo makasi. Alingi apambolo makasi. Mais atali na kati ozali na ba blessure intérieure. Eza na bato oyo ozokoka kolimbisa bango te. Dieu est miséricordieux. Nzambe tabolamu tangolu. Alingi asala bikamwa na kati na yo. Nzambe asapproche na proche pembe na yo, asa juste na besoin olimbisa. Es-tu prêt ya ko libérer bato nyonso? Bombaki bango na kati ya motema na yo. Kaka misu prier na ngai. Loba, Seigneur Jésus, Horus, na ye liboso na yo, na simbi motema nanga, limbisa nga, na moyimi nanga,
na kozanga koalikaba. Na fongoli motema na nga nalimisi bato nyonso nga nasalaki mabe, na bato nyonso basalaki ngai mabe. Amen. Soyez bénis.